Télé 24 Live, votre réseau d'information. Mikolo tosekelaki na mosolo ya mboka Kongo ekoki tofungwani misolelo tomoni bozoba nyonso tosali po ya kobongisa Kongo aveni ebongi tosala moto nyonso ata mwana Kongo ya mosolo mpembe ya nzoku Kongo ya bwanya kasa ya mbila Kongo ya makasi moto ya nkoi Shirese Malele balobi yo nde filme kitoko di Shirese Malele Jimalexa Shirese Malele balobi yo nde filme kitoko di Shirese Malele Jimalexa. Bonjour, très chers amis fidèles internautes de la www.tele24 live. Babi votre réseau d'information, babi okamwanite bomone émission Free News na kata Tele 24 live. Masolo asika babi transfert élevé ndeka bandeko loba. Changement de fréquence, c'est ça l'ami. Transfert élevé likolo makasi ya mwana pene 54 signé transfert wana Tele 24 live votre réseau d'information. Les gens recevoir pour na bino moko ya ba combattant mboka oyo bato zo sala pena keno kombezala na kata mboka oyo ya Cape Town. Mingi na kapa babi mboka Mandela sululu nga mingi kobengaka na osepela mingi na mutasi bilili na biso ayeba ko introduire nga invité na ngato koyeba ensemble na bino peut kobeta masolo na yeboyeba soki tobeta masolo nini suivez-moi avec mon invité. Bonjour Yashi. Bonjour ndeko na ngai Watage na sepeli pena ko zoali sur na kata émission ya Free News babi transfert échanger na mission na kata Tele 24 live kitoko na sepeli fort votre réseau d'information Tele 24 live place masolo zo beta mandikolo ya ngwana no Yashi pesa na mbote na bandona sport la yo tous les mfuluzi bazotala po abio za mfuluzi remerciement na bamfuluzi nyoso ya mokili mobimba bana bilaka oyo koko simo kimbango lobaki bana nga bakoya ba minoko nyoso ya mokili na pesi miso mbote ba Stemai ba mama Congo ba mama Chantal Direcab na pesi na Lorette Kala ba mbote belé. Alors pour entamer à notre sujet ya Yashi tomoni Weranson pe alors azolanda minuka ba combattre pour liboso beta masolo ingeta ayena ingeta lelo azui de chanter moka zo benga bango ba mvuluzi biso peto kanti pe Yashi pa koti kuna Yashi lele pa za kuna po pesa mvuluzi yeko ko moyemba kuna tonene chez les attention yebi un démon ndoki azala flatter Weranson aza fauve un fauve aza toujours bongo asiblaka tant beaucoup na piège na ye akangi bino Weranson aza mvuluzi te c'est un traître ngana benga Weranson aza traître pourquoi na benga traître un mvuluzi jamais ako trahi pays na ye to mona Fumu Kimbango ba belge ba proposer Fumu Kimbango to ko pesa yo nyonso mais boya makambo ozolinga olakisa bandeko na yo bwanya Fumu Kimbango ba te bobaki na ngai ke na te ya vérité mais bino ba belge bota msamboka na biso Congo mabe il faut bolongo na mboka botia somboka bomona inde bakanga Fumu Kimbango bako bomai na katanga donc ngai atake mvulusi na kondi ma jamais Weranson na traître Weranson na fond mvulusi. Alors Yashi to moni pe makambo ande ko mikokende entre bino ya bino ba mvulusi ko organiser société bozo suspendre bozo longola to ebite ezali ya kwa bolongoli moko ya bino pe ya mvulusi na kati ya communauté na bino ba mvulusi ko ba mvulusi ba boza très fort bolongoli pona nini pourquoi to longoli biso ba mvulusi za bato ya bwanya mendeko na biso atamboli mabe mvulusi ali muto bwanya mvulusi afinga te mvulusi abilisaka bana basi mitakala te mvulusi amelaka bangi te mvulusi se comportaka na bwanya mutu na ye ezali spirituel neza kati ya mvulusi mais tango yo mvulusi omotambola bisaya mabe alors il faut telemela yo mvulusi omobungisa bandeko na bamvulusi ya basi yo mvulusi okomoloba n'importe quoi bandeko na basi ya mvulusi ya tobai ke ndeko na biso alongwa porte parole na biso parce que aza dignité ya ko représenter biso ba mvulusi comme porte parole na biso yango to longoli Guy Evala fils Ndembo comme porte parole ba mvulusi. Pourquoi bolongoli parce que azo se comporter bien te na kati ya règlement na bino ba mvulusi. Mais oui, il y a une structure à se comporter bien entre l'ongolier comme Mvulusi porte-parole de Mvulusi. Mais il est là que Mvulusi aussi, il y a qui mbongo, il y a qui mbongo, obenga bamba collabo, même pas collabo, il y a qui mbongo mais vous faire partie banca na kati ni na bino ba Mvulusi. Net nani. Si pour citer to za wana pona citer ba komba ba douter mais si pour citer to otanga net période moko tiko bima bolobaki ke no ba combattant misusu balobaki ke no mama Congo pe il fait partie na kati ba collabo parce que balobaki ke no afingaki papa Etienne Tshisekedi. Omoni naïf ça va toujours que non ba mususu ya lokuta ba kosi ya mama wana
maman wana afinga papa Etienne Tshisekedi wa Mulumba te maman wana alobaka parfois d'autres choses eza ba réalité pe ba vrai makambo afinga ka ete bona na biloko wana te nano les gars na TV afingi papa Etienne eza maman lokuta ba kosela ka Facebook neza toujours pirater na bato ba sala ba wana eza ka ete eza Facebook neza pirater na ba ennemi confirmer bato na bazo na biso siko na www.tele24live votre réseau d'information que non ezaki lié te mutasali makambo na Facebook neza pirater zo confirmer biso ezali Facebook neza pirater eza pirater na bato moko ba sala ba wana eza ka ete. Alors Yashi, quel message as-tu à donner à tous les Mvulus qui sont dans le monde entier, en Afrique du Sud, dans Congo Kinshasa, pour Congo Kinshasa, en Mvulus Bazali, dans Congo Kinshasa, dans monde entier, en Europe, en Amérique, mingi na kati ya Toronto, na kati ya Canada, on a place nini masolo zo bete ma télé 24 live place Simbami. Na éviter message nini oza na ngoya ko pesa na ba Mvulus nyonso. Ah message nga suka ezali ka non. Mvulus ezali muti ya bwanya. Totambola na toujours na spiritualité za 4 Mvulus. Mais le col abisso Bamvulus to mettre la structure en marche. To stocker bureau Bamvulus dans cette Etienne na France. Maman direct cap Chantal Mambo yom tazali wana za coordonner bakamunyoso. Alors to sena Bamvulus nyonso ya monde entier to sala wana pembe na e pona otambusa musa malamu. Alors to sito longoli Guy fils Evala Ndebo comme porte-parole na biso. Donc to la sikoyo nouveau porte-parole à partir de la direction générale na cette Etienne. Ok, alors, nous avons à Saint-Étienne, nous avons un siège déjà à Paris ou en France, nous avons un siège à Saint-Étienne, parce que siège nous allons. Alors, en Afrique du Sud, si nous avons voulu, nous avons voulu. Nous allons représenter l'Afrique Afrique australe. L'Afrique australe mobile. Nous allons représenter l'Afrique australe mobile. Nous allons comme représentant la niveau africain. Donc, nous avons représenté l'Anvulus. Alors, après l'Anvulus, vous avez belé, vous avez représenté l'Anvulus. L'Anvulus, vous allez belé, mais le col a tout seul la réunion à Bangote, nous avons préparé la réunion à Banvulus, au monde à Bango, à Mikolekoya. Oui, merci très cher ami fidèle téléspectateur de l'émission Free News de Cape Town et très cher ami internaute de la www.tele24live, babi votre réseau d'information. Merci Nabinonde Boulande Biso Nayashi, Tossi Sinayashi, non mais ton PCP parole Nabiso Yasuka. Quant à moi, je reste malélé avant na Kedena Tikayashi, après ça peut message ne Yasuka. Na repé sa mote na moi sur Azanga Mbanda, Nadège Brunel Fouti. Balobi na kata Irlande wana dans moi ça Azanga Mbanda. Babi Kalaming était besoin mon appel bio balobi télé 24 live votre réseau d'information au Fongol ba piston Kin Afrique du Sud balobi système pené à correspondance bio du siècle avec nono to quoi ça Neps Info na kata Kin je reste malé le wantage na kata Afrique du Sud donc Free News plus Neps Info babi aux à la somme on a mis sur si www.tele24 live votre réseau d'information alors Yashi n'habite message ni Yasuka ozana ngopo na kupesa na bakinos ba Holanda bazo occasion Holanda biso na kata www.tele24 live merci mingi jires watashi mwana mayele na sepelaka mingi opo ozana mituna malamu bonya za na kata mituna yo na sepelaka mingi na yo za mwana mayele. Dernier message on a pesa na Bamvulus nyonso ya monde. Na lobi boye. Bino so Bamvulus nyonso ya mokili mobimba. Il faut tambola na structure. Totambola bomoko. Alors, na sengi na bino respect ezala. Respect ezala. Na sengi na bino tout boza na France, Canada, Australie, partout dans le monde, respect ezala. Na pesa bambote Bamvulus nyonso ya mokili. Na ba o baza na Kamba. Ba o baza na Kisasa. Na pesa so mbote, na pesa mbote na Lorette Kala. Na pesa na Jires Wantage. La pesi na Neps Info atokwa sanono. Pesi Jafa Mbote Nzengo, le roi des palaces à Bruxelles. La pesi na Dej Brunel Fouti. Moi ça zanga mbanda la pesi Mbote belé kuno et puis toi sozali. La pesi na Mama Congo, to za bomoko Ingeta. Balobi Ingeta ndeka ya chasusi na Ingeta ngape Ingeta na bandeko nos paso kazo kolanda biso sans oublier N10 Guardiola. Là où repose le cœur du chef babi N10 Guardiola. Motema Jiras Malele place aux Nabi Kozolanda ngai quand moi Jiras Malele na tiki bino ko savourer na émission oyo to beta masolo mususu ba surprise ezali sur www.tele24 live votre réseau d'information à suivre. Télé 24 live, votre réseau d'information. Mikolo tosekalaki na mosolo ya mboka Congo ekoki tofungwani misolelo tomoni bozoba nyonso tosali oya kobongisa Congo aveni ebongi tosala moto nyonso ata mwana Congo ya mosolo mpembe ya nzoku Congo ya bwanya kasa ya mbila Congo ya makasi moto ya nkoi